bato bo expliquer so pe bino mo pe mibali pe so omoni ke mabeza li babitika otiki tango yozo boya siko bato ba osala bakondana mowe te parce que biso on sope toza baleki nzela to condamner mwasi na acte ya sala ki soki asala ki yango vraiment nga atake mwasi atake maman nde naza awa na kosenga na ye so makambo asala ki eza ya solo mais ya zolo bayebi eloko te acha mabolongo na se asenga nzambe bolimbisi.
bazalaki na Jani bozolanda bango na bainterview non babi azalaki na problème ya tension vraiment ya Jani fala azala nanu ake vraiment avant parce que ça na bato ebele omoni nde toyaka boye oyosala teya tosepeli mpo omoni bato mosusu bazosala mais tozala mpe na posa ojoue un jour na motu boye ezala mpe na bato ebele oyo babandi théâtre sika bazali na posa mpe ya kojoue na ya Jani malheureusement aza lisusu te soki azalaki ya Jani azalaki na ebele ya kosala lisusu mais ake avant eza mokano nzambe likwa bakanga yango te mpo so eyeka sikoyo oyo koloba ino mais oza éducatrice ya masse oza parmi bato oyo na mboka na biso en plus na art dramatique yo en tant que mwasi na baacte oyo ese passé epai ya ndeko na yo Jani Faye oyo azalaki moko ya bino pa molongani na ye oyo bazalaki na ye na ndako bien kabalaki ye officiellement te la brine baacte oyo aposaki yo en tant que mwasi obali depuis conseil nini okopesa na basi nyonso bazolanda na moma bon ngai bao bazala peme ya bastar na biso basi toyeba valeur ya mibali tozalaka na bango te mutu nyonso eloko aza nango ayeba valeur nango te so aperdre yango nde ayomona valeur nango peut-être ayeba valeur ya Jani boye te ozomona mokinde eningani peut-être anomona ye kaka Jani bavandi na ye metala lelo oyo donc peut-être abandoyeba valeur ya Jani te mutu nyonso mobali nyonso aza kaka mobali faut qu'on respecte soki problème eza balukaka bato boexplike so mpe bino moko mpe mibali mpe soki omoni ke mabe ezali babitika otiki ntango yo ozoboya siko bato baosala bakondana mowei te parce que biso nyonso mpe toza baleki nzela tokondane mwasi na acte asalaki soki asalaki yango vraiment nga atake mwasi atake mama nde naza awa na kosenga na ye so makambo asalaki eza ya solo me ye azoloba ayebi eloko te atya mabolongo na se asenga nzambe bolimbisi wana ezala profond euta na kati ya motema na ye nzambe akolimbisa ye mais soko oza koignore mabe na yo nzambe vraiment akopesa yo mokongo. La duchesse na aéroport alobaki ke basi na bango surtout ya poto bayokanaka te ils se fréquentent pas yo conseil nini okoki kopesa par rapport ya point de vue oyo abi basi na bango kuna poto bayokutu te basololaka te bongo nayebi vie elekaka kuna te na nakenda poto te peut-être na moto aza na baoccupation na ye ok c'est ça mais c'est normal bosiko tosala ndeni peut-être moto aza na baoccupation na ye bo ndeni na kobimaka ketala awa ketala awa tomonana po tokutanaka na bamakambo ebele awa c'est ça mais omoni te ke manque ya cet esprit d'équipe là lelo bino baartiste parce que ye aza artiste ya mobali yo oza ya mwasi bozomona te ke manque ya courtoisie wana ezomema bino na badanger danger neti nini parce que soki peut-être bazalaki kose côtoyer te mwasi ya Hans asolaka na mwasi ya la duchesse mais yo lande dani Hans alobaki nani la duchesse alobaki ke plusieurs fois babenga la brune babenga ye bando bondela ye ke tika mambo ezosala boyeboye ezodépendre mpe na mutu na éducation awuti nango na famille na ye na mutu mpe ayebi nzambe ozomona babi babenga ye plusieurs fois non eza teke babanda osolola na ye te Hey,